pouvoir makambo nyonso tokotanga kaka mulo ndenge constitution na biso elo banda bango basala 18 ans na pouvoir batikala kokokisa eloko oyo te bazosala musala mpona kosunga mokonzi ya mboka a réussir na présidence ya Union africaine bakotravaille po basala réforme ya assemblée UDPS FIFA nga mutu nalobi te eza ye moko Christophe Mo ebandi na Kisangani na province ya Chopo kala te ezokita Kongo mobimba okobetela ta faci maboko te eza makambo ya esengo etikala kozala te me lelo tomoni national. Premièrement, babengana Kaboul neti mwa na pouvoir ya Mabundi na pouvoir oyo présidente Mabundi abandaki kokonza babenganaki ye neti mwa na mitindo ya mutu na bango Kabila kana mutema babengani ye ayebisaka bango ni bokende nanga mwambe kotise soki natangi Jean-Marc Kaboul tokosouhaite ye anniversaire po toyebi bien lobi eza année oyo ye abotama epuis ekosalema nde même jour oyo bapesi ye mpe bokonzi wana UDPS FIFA tobeta ye ata mwa maboko eza pamba te eloko nyonso ezalaka ya Nzambe nakoloba nde nazoloba boye komona nga mabe te misusu bazofinga misusu bazoloba me soki Nzambe alobi ke eza ta na nga ekozala mpe ta na nga mo lobi ekozala ya yo lobi kuna emoni yango nde omoni eloko wana esalemi ye moko na anniversaire ya botama na ye eza mabe te tomoni bango ndenge élection eleke bavote président ya Assemblée nationale na kombo ya Christophe Bosso oyo aza président définitif ya Assemblée na vice-présidence ya Assemblée ye moko l'incontournable l'homme du peuple Jean-Marc Kaboul Kabunda Kaboul oboko tuna ngu na poste ya rapporteur ya liboso tozana Lembi Lumbula Joseph na poste ya rapporteur adjoint tozana Colette Chomba Kunda na poste ya questeur tozana Joseph Lombe Kenafu na poste ya questeur adjoint tozana mwana mwasi oyo tobengi na kombo ya Angel Tambu Makonji UDPS FIFA sikoyo etikali poste mo etikali poste mo sikoyo biso UDPS toye na etate toyebisaki bango mokolo UDPS akozala na pouvoir makambo nyonso tokotanga kaka mulo ndenge constitution na biso elo banda bango basala 18 ans na pouvoir batikala kokokisa eloko oyo te mais biso UDPS tolobi na poste ya opposition na parlement il faut tobimisa opposant ya munene opposant ya solo oyo kosunga parlement mpona kosala mosala malamu po
ata wapi il faut tozala na parlement oyo ekozala na majorité mpo na sikoyo bazala baopposa ya maka oyo baza na mur yango nde na yango aux jours à venir tokoluka totya na poste wana opposant ya makasi opposant oyo akozala na posa ya kosunga peuple congolais et puis kala te tozozela gouvernement ya union sacrée bakoya kosala musala sikoyo ensemble musala na bango ekobanda kogere bango soki osali mabe babengisi yo soki otamboli mabe babengani yo nde nde musala oyo biso tozoluka yango wana tellement ke bango nyonso balobi bakosala kaka makambo nyonso na intérêt ya peuple congolais bakosala musala na intérêt ya mboka bazosala musala mpona kosunga mokonzi ya mboka a réussir na présidence ya union africaine bakotravaille mpo basala réforme ya assemblée UDPS vivant nga mutu nalobi te eza ye moko Christophe mo na yango toyeba ke mokonzi ya mboka azofournir baeffort ebele kala te mama Tumba akozala premier ministre ya pouvoir ya Fachibe na Union Afrique oboya kotuna ngu UDPS vivant ya mibale eza eloko ya esengo c'est-à-dire makambo oyo biso tobandaki kozela tozomona yango te mais lelo ekokisa bipende makambo yango ezani toyebi bien ke peuple congolais nyonso to travailleur nyonso abandaki koluka azwa carte na ye to eloko oyo ekosalaka ata soki ake na banke nini azwaka nye ntango tozoloba awa enregistrement ya bafonctionnaire nyonso public eza na kati ya kosale ebandi na Kisangani na province ya Chopo kala te ezokita Kongo mobi okobetela ta Fachi maboko te eza makambo ya esengo etikala kozala te me lelo tomoni yango eza maloba oyo mokonzi ya mboka alobaka na badiscours ya koloba ete il faut fonctionnaire nyonso azongela baintérêt na ye UDPS vivant po toyebi ke na régime oyo ti oleka régime sanglante régime ya bacriminel babandaki kokommettre bacrime ebele à travers batravailleur ya l'état tobanda nanu na armée tozalaki na armée moko oyo bayebaki nombre effectif ya basoda na biso te mais lelo omoni mokonzi ya mboka ye lelo toza na nombre effectif ya basoda na biso mabe eza wapi mais bango babandaki kosala calcul nini bafuti bango mbongo bazwi mbongo ya bato babakisi na bato misusu ntango tozoloba ozomona un général azotonga 3 parcelles 6 niveaux mbongo yango azwi yango wa eza kimoyibi wana nde omoni mokonzi ya mboka ye akangi yango abloke yango yango nde omoni asalaki lisusu na baenseignant yango moko sikoyo azongi na bandeko na biso oyo baza bafonctionnaire ya bien public c'est-à-dire mutu oyo ainauguraki yango aza ministre ya affaire ya fonctionnement public nde mutu abandaki yango lobi na yango ya mibale tokolobela makambo oyo toza na yango na kati ya bitumba ya mboka na biso toyebi bien ke na Congo
eza pays moko oyo toyebi ke bato nyonso baza na kati ya kotala bakota mpo bayiba bomengo. Toyebi bien ke na République Centrafrique bagere eza makasi.